Bon, tu vas dire mission na biso bokota. Bon, tout ça moi seulement que ça robeta siku ya vraiment donc na pesi bino na mbote pona kobanda. Na pesi bino mbote ya mama na bino Elise Bumba. Donc na pesi bino mbote parce que bolanda penza émission oyo attentivement papa. Mama mwana bofanda boyoka peza conseil moko naza kopesa. Po na kati ya mboka na biso po bauti kotindela nga lisolo moko siko awa en tout cas lisolo yango epesi pasi makasi vraiment nayebi te mboka na biso so toza kokende wapi. Bon nalandi lisolo moko boye ndeko auti kotindela nga ndeko napesi mbote pa azali en tout cas lisolo yango epesi pasi makasi mpona bandeko na biso bakongole. Bon eza histoire moko na obeta histoire vrai eza likambo esalemi na Kisasa. Donc ezaka tozopesa conseil mpona bandeko na biso eza pasi makasi. Bon omoni poto eza nango mpenza lola te poto eza kaka mboka lokola bamboka nyonso mais vie condition nde quand même awa ekokozala na mwa bacondition moko ya bien par rapport ya bamboka na biso Afrique. Bon bapesi nga lisolo moko awa en tout cas epesi nga pasi makasi yango naye kolobela yango mpona biso na communauté na biso bakongolais. En tout cas, il faut changer mentalité pour les passer. En tout cas, ils ont passé. Selon les personnes qui ont passé ma casse, donc bon, tout le banni. Bon, ils ont solo à moi, jeune fille, moi, boy, à l'équipe, bon, je sais pas si par exemple, mon pas à moi, ok. On est dans mon lié à l'équipe, une mission, moi, boy, pas de Konabiso, na Congo, pour la mentalité, à Biso, dans la poto, et ça, gentillité. Yo, so, yo, na poto, awa, osa, quand même, la vie est bien. Bon les autres baza ndenge moko toza ndenge moko te botokoloba. Bon il y a les autres qui vivent bien à Kinshasa, ils sont bien, mais il y a les autres vraiment ils sont dans les familles pauvres. Donc si tu dis que les familles pauvres donc ça c'est que yo ce que oza bien aucune ressource là ka bato o baza na kati na Congo. Ce n'est pas bien du tout. Les gentillité, il faut changer la mentalité. En tout cas le solo nge pesi nga passé et on a eu à partager na bino. Bon, ndeko mwasi alobi avandaka na commune ya Yolo. Bon, baza na balabala moko na ndeko moko avandaka na Suisse. Yo ndeko Suisse keba. Eza gentillité. Eza gentillité. Yo oza na poto oza bien, famille oza bien, bandeko baza bien, bana baza bien. Mais koyaka te po ya ko bebisa vie ya baninga. Comprendre? Ce n'est pas bien du tout eza gentillité. Nzambe alingi bongo te. So yo nzambe apambola yo donc kolinga te okina konyokola susu baninga bazo komona pasi. Bon ana me ana mai bo excuse nga po ana mama yoke. Lisolo eza ndenge nini ndeko mwasi ndenge arelate ndenge toyoki ndeko mwasi alobi nini bavandaka balabala moko na disons vie à quartier ngo azalaka na Suisse na kotanga kombo na yo te mbala nsima na kotanga kombo na yo mpona na histoire ye abetaki lisolo mpo omoni kolanda histoire baninga yo beta ngo awa eza bien te mpona kotanga bakombo mais bato oyo balandaki histoire wana bayebi histoire wana ndenge ezali. En tout cas histoire wana esali pasi mpe mawa. Ndeko mwasi alobi disons ba famille na bango bakota Angola ko mama et papa. Bon comme situation ezali mpenza bien te na kati na Congo bakotaki na bango Angola ba parents. Bon bango soso bana mosusu bakota Angola babiki babotama neuf. Donc seti bamonaki ke situation na Congo ezali nango bien te balandaki ba parents na bango na kati na Angola. Bon mibale batikalaki komi na lupango ya papa na bango. Bon lupango papa na bango ezalaki nango inachevé esilaka nango te. Bon bayebi ke papa na bango azalaka matata bamiki okonveke papa na bango nde bango batikalaki na Congo bayebi na papa na bango ke papa eske tokoki koteka na biso lupango ndambo te po tokende na biso po tongana yaya oyo totikala na kati ya Congo.
ndenge ndeko mwasi alobaki papa na bango azalaka matata, donc andima ekuti nde papa na bango kutu andima koyokela bango. Papa alobikamo te boteka lupango ndambo. Bazalaki na yolo kote ya camping, oyebi kote ya camping eza mpenza kwa kote yolo, kote makala eza kwa frontière oyo ekabuli yolo ekabuli na makala. Selon ndenge ndeko mwasi alobi batekaki lupango wana première partie batekaki lokola na 15 000. Ndeko mobali ya wana na Suisse bazalaka babala moko bango baza na numéro 21. Ndeko mobali ya wana na Suisse aza na numéro 23. Ba comprendre ko balandi histoire ngo bakoyeba avant na numéro 23. Après esali ndenge nini ndeko mobali wana ye asalaka ba histoire ya batapoto. Marié avana na poto asalaka ba histoire ya batapoto yango tosalaka attention na bato tozopesaka bambongo po mokili ekomi na suka. Donc balobaki na mokolo ya suka tokoyoka ebele mpe tokomona ebele. Les riches bakokoma bapauvre bakokoma bariche un jour ekoma bongo parce que yo nde moto ozalaka na poto awa oke kosikoke moto aza na kati ya kisasa soit disant que tozalaka na poto toza na bambongo mais oyebi bien que famille yango mpe ndenge ezalaki nango na pasi bapara batika bango bakota ngola oyebi histoire parce que omoni ndenge bana na basokola po bana wana baza lokola baami ya bana na yo oyo potika na Congo. Tosalaka attention na bato tozopesaka bambongo surtout mpona makambo ya poto. Ndeko mobali bana basololi bayebisi papa na bango ke tonton intel boye awuti poto papa yo koyebi ye akosala makambo ya poto. Papa azokuta confiance apesi na yo soit déjà moto awuti poto apesi pe confiance boteka lupango po ndenge na elandeli lisolo. Yebe papa na awuti poto akomini pe commissionnaire yebi moto asali pe commission wana pe bateki lupango bateki lokola na 15 000. Bana balia te enkate eloko moko te bazwi 15 000 nyonso bapesi na moto awuti poto na moto avana na Suisse po asalela bango makambo. Ndenge alobi soit disant soki na 2016 tala na 2016 bateka lupango ti lelo 2021 bana bazaka na kati na Congo bana baya poto te. Tango ye asali makambo wana azwi mbongo nyonso ipari bapesaki nanu 4500 po abanda makambo abimisili bango bapasseport po batikalaki ye na yaya na ye ya mwasi na yaya ya mobali. Alibaki babimisi bapasseport ebimi. Tango bapasseport ebimi ekomi soko likambo ya visa. Papa wana aye kozonga poto ali bon na kozonga poto na poto apres sima nango na kozonga kisasa bongo na koya tosala makambo na bino bango mpe bandimi na bango. Moto aya poto banda kala asali soki 2 ans aye kozonga kisasa na 2018. Papa wana oza na poto abengaka nde kutu bana wana te eloko moko te ndenge mwana sero ndenge expliqué. Donc il faut bango babenga soki bakomeli pe na nini bakomeli bango na texto ou na WhatsApp arépondaka te. Donc faut appeler soko yo yebi ke yo moto oza na poto moto oza na bamiga olobaki na moto ya kisasa ye nde abengaka yo bango mpona na kindi oso esikoke bango 15 000 siko mbongo oyo bango baza kobenga bino bakozwa wapi. Soki abengi bakosolola oyo bozalaka calme na koya na kosala makambo na bino bobanga te. Papa yango soit déjà azalaki na chance ne soki na kauka epi soki na 3e étage. Donc na avenue Bongolo wana entre avenue Bongolo wana oyo kendaka Victoire. Donc so wuti yolo Prince Université oyi na rompo wana okoti balabala wana po kende Bongolo. Donc soki na immeuble na droite wana bomona mwa immeuble moko à 3 niveaux papa ngo azalaki na agence ne wana oyo asalaka makambo ya visa bato oyo disons oyo asikokaka bato. Oso mona yo owuti poto
osalaka makambo na kini osali 2 ans na kini ozwa mbongo ya bato ntango ozongi okutani mpe na bana yango olobi bon ndenge naye boye nakosala makambo na bino bana mpe bandimi lokutana monoko congolais pasi bana mpe bandimi ke bon papa wana ndenge aye boye quand même tozali 2 ans pome ya te mais lekwa aza kaka fois akosala makambo na biso problème eza te otiki bana bato na pasi otikila bango te 1 ka kolia te eloko moko te 15 000 nyonso bapesi na maboko na yo ntango oye susu na lokuta makasi oye na biro na yo obengi oyo ya mwasi obengi ya mobali te obengi oyo ya mwasi olobi na oyo ya mwasi aya na biro oyo ya mwasi aye na biro ozo koloba na mwana ya bato ke omoni makambo nde tozala kosala ekosimba susu te me nazopesa yo sikoyo epai ya kamarade na nga moko tosakani makambo me kamarade na nga wana mwasi na aza na zemi sikoyo mwasi yango lokola aza na zemi donc ndenge tosali nini na biso na ndeko wana koyo mwasi na aza na zemi akoya susu te bon sikoyo yo sala lokola ke oza na zemi mpo okenda place yango na mwasi wana franchement moto aza na zemi te aza nini na retard oza kotinda moto wana ke mwana mwasi wana ke yakende kozwa zemi mpo amata na avion comme quoi ke na mokanda ya mwasi wana kwa mwasi wana aza na zemi na sens nini eske soki moto aza na zemi bakoma yango na mokanda na identité ya moto bakoma yango ke mwasi wana aza na zemi bakomaka bongo yoko niveau lokuta eske bakomaka mpenza bongo ke yo oza na zemi okomata avion na zemi eske mundele to leta to sika basomaka babillet bayebaka ke donc moto boye azoya na poto aza na zemi to bakomaka yango na identité to bakomaka yango na passeport to bakomaka yango na ticket nayebi te oh mon Dieu my God eza pasi excusez-moi eske bakomaka mpenza azokojuge mwana bato wana ke ifo ozwa zemi mpo okende na mokanda ya kamaradi ya ngai mwasi naza na zemi lokola mwasi yango akovoyage na ye te yo sala kaka tu mpo ozwa zemi mpo omata na avion donc iso yango nomona nde nakobetela yango te nomona nakobetela yango te moto aza na zemi te olobi ke okende na mokanda ya moninga na nga mwasi naza na zemi lokola mwasi na kovoyage te donc yo fo sala tu ozwa zemi donc toyebi te zemi yango akozwa yango sur place ekola sur place to zemi yango ata eza ya 1 jour akepa docteur alobi neke zemi eza ya 1 jour donc pas mata avion donc tala na histoire yango compliqué donc ngaku nazo koexplike yango nako explike yango kutu te ofo ozala na zemi moto aza na zemi te mozotinda ye ke fo azala na zemi soko zemi yango ozwa ndenge donc zemi yango kambala moko abo zemi yango kabo na mopepe oyo to ndenge nini mwana pa mwana yango bizarre talaka bana kisasa mpenza donc na motupa ayebi te soki ndenge nini asala ake koluka kope na ye po abomeli kuto kope na makambo ya voyage make koexplike kope na kitaki totekaki lupango boye soko tozo voyage na mokanda ya mwasi mwasi aza na zemi mwasi akovoyage susu te ekosenga sikoyo ngai nazala na zemi mpo na voyage na mokanda ya mwasi wana bombeka na koexplike ngai na place wana nani sikoyo ye mpe kope ndenge azalaki wana ali sikoyo zemi yango ne comprend te zemi yango sikoyo tokosala ndenge mpo ozwa zemi inexplicable on ne se comprend na koexplike yango te sikoyo kope yango mpe lobi aza kovoyage na ye akoke émission de service na matadi sikoyo okoki koluka mobali kaka mpo na ndenge kaka bozala mpo zemi ekota kaka le même jour wana mpo oyeba kaka koza na zemi mponi kokosa bato boye ko papa mponi kokosa bato boye c'est mawa trop mbala moko lobi na ntongo kope kwa azalaki mpe na service na mosala ake na ye voyage soko akena nani mpo azwa zemi kaka ya mokolo yango kaka zemi kaka ya mokolo yango nzambe my God eza pasi
ça passe congolais, même à Congolais, ça congolais. Mbala moko, ake ko expliquer tatango avec siko nga copain nga oyo o nga nazalaka na ye. Loko bina ke fona zo zeme o kaso ke mbala moko. Copain nga a voyager na ye ake Matadi. Donc tu as eu copain ake Matadi asiliki agangeli copain. Ok Matadi pona nini taba kamuna yebise ko boye ok Matadi pona nini boye. Azukut na copain tema copain mais non ngana ye mission de service. Allez. Makambo ko suka wana. Après tatango abi ko sakrafte. Lokola yo copain ake na ye Matadi premier ça te ngana ko lokolo mutu mo pe abuti poto pe ya bien. Tala mutu apesa ki mbongo ne metala ba shema dezo ke melai. Mutu apesa ki mbongo na ye. Ona zo lokolo mutu mo pe abuti poto aza bien boye. Bon kende bo sala ndenge je kaka soki ba je ya Michael Jackson bo kende na hôpital ba kende bo batia five quoi fécondation in vitro mwana oyo batiaka ya kotiaka ozwi nini na mobali batie yo tala niveau ye mpe ntango aye na bureau te po aye komona moto yango oyo ndenge tatango ayebisi ke moto yango awuti poto aza mpe bien boye abi ntango akomi na kati ya bureau ayekuta secrétaire na ye ndenge azali secrétaire na ye ya moniato na agence na bango ya moniato secrétaire na ye alata baketi azokende bango ntango secrétaire akei soki avai na kiti wana azoexplike mwana mwasi wana omoni kiti oyo oye retard mpo moto yango obinga bosala ne makambo avandaki na kiti oyo asimi nzela akei tozeli kaka akoya banda bavandaki moto azoya te mwana mwasi alobi kaka soki avandi moto yango mona azotali na miso boye soki ye abaluli elongi boye moto yango mona atali ye boye donc ekomi soki makambo soki ndenge nini wana nde accompagne te soki ye azotala portable na se omona moto yango azotali na miso boye soki ye ntango akotelemisa miso po atala moto yango atie miso na se azokomprendre kaka phénomène yango te oza phénomène nini yango oyo bamama histoire vrai ayi oyo phénomène nini yango oyo mbala moko tata yango aboti courage o te eza nango moto te eza nango ngai moko kaka ngai na kushe na yo papa okokushe na nga ngambo na pesi o 15 000 na nga ekomi kava na voyager fana kushe na yo tata oyo tokoli na yo yebi ndenge tozokola naza camarade na bana na yo oyebi ndenge tozokola na kati ya sisa oyebi ngai naza kwa mwana na yo lelo yo lobaki okushe na nga abi mwana bandi kolela banda kolela na kati ya biro awa tomboki oyo te koganga te soki oganga bato bakasaka kaka nango violo parce que eza immeuble parce que banini ezalaki ebele babiro ezalaki wana ebelebele ndenge azoganga nde azopanza babiloko na kati ya nini ya kati ya biro azopanza biloko ali bavoisin oyo ya mopanzi baye wana ntango azopanza biloko akenda koputa soki ekoteni nango boyatala bapasseport totala bapasseport ya bato tata wana amela bato amela bambongo na kisasa mawa te pitié te me ye aza so na mapango so ekomi na kisasa me siko azokosikoyo kaka bato oyo ya kuti na kati na Congo baza na kati na pasi me ye aza deja aza na poto asasoma mapango atia bana ye na situation ya bien boyokana mpe na makambo vraiment mitema mabe bavoisin baye koya babi o likambo nini yango o te sikokinga makambo ya voisin sikokinga boye boye bavoisin babi te oyebi eke asalaka makambo ya voyage ao telema alelaki mingi moya akende azonga epai na bango eza te abengi sikoki bobengelanga yaya nanga mobali aya kozwanga yaya na mobali oyo batikala bango mbai na kisasa oyo bazosalaka makambo yaya mobali ntango aye makambo ezoleka ayo yeleki abandi koexplike ye yaya makasi esili asukaka leki bazongi na ndako kozonga bazongi na ndako
vianga alobi oza impoli boyeboye okosala desordre na kati na bureau na ngai asopesa soko ya na ye oleki no aza impoli boyeboyeboye ngai nayebaki nazala tranquille azala leki alobi tala makambo alobi na nga boyeboyeboye osala oza bamaskara tala alobi na nga boyeboyeboye ayebi nga bieki na kola na bana na ye ayebi biso nde tozokola tala makambo alobi na nga topesi 15 bili na biso ekomi makambo ebele ekomi ke akoshe na ngai sikoyo ese batekaki parti ndambo etikalaki yango bazaka kovanda soki ndenge alobi wana apres ye kosenga baye koteka susu ndambo soki ya lopango wana soki ndenge na mpo baparent mpe bazalaki na posa mbongo na nini na angola okuna mpe na angola espari bafutela baparent bazwi mbongo ndambo batekaki soki 4 mpo lopango eza kote makala eza mpena kote lopango mpenza ya cher te batindelaki mpe bapapa nango quand même mpa mwa mbongo ndambo na angola mpa bazalaki sikoyo esika ya kovanda eza te ake kovanda sikoyo epa tata mwasi na bango na Kingabwa mbongo depuis 2016 ekomi sikoyo 2018 ake vanda pa tata mwasi na bango na Kingabwa kovanda kende kovanda tata mwasi na Kingabwa ebeka Kingabwa eza pays reculé un jour amona kaka na 2020 awa tata yango aye koya lisusu 2 ans de plus ekomi kaka 4 ans ntango aye koya akontinue susu kaka masolo kaka ya bango kaka oyo kwa bozana ba passeport boyeboye nazwela bino kaka ba visa ya Tunisie boyeboye biso topesaki mbongo na biso na nzela ya tout droit entre Suisse pa yovandaka entre France mbongo topesaki kwa 15 000 wa 7500 na moto 7500 na moto eza susu banzela ba Tunisie te wana ekomi koekata mai yo to ndenge nini nzoka se bazwa bambongo ya bato bazwa bambongo ya bato bazwaka bavisa ya batunisie bakende kobwakaka bato na Tunisie kuna soki sa bwaki visa na Tunisie ye lokola aza na mokanda na yale azwi avion aye na ye Suisse asundola bato na kati ya Tunisie kuna bazoniokwama tatango aye koyebisa bango ke ote cope moko ezali awa eza visa ya Grèce Grèce olope na yokaka mpe eza mpasi mpona kokota poto boyeboye te Grèce eza nango Schengen ntango bokóma na Grèce bokota na bino sans problème boyeboye lokola ye mpeke bato bakotaka mingi mpe na Grèce eza mwa Europe bandimaki ayebisi bango ntango yo kokota ntango mondele wana kotuna boyeboye nde kaka bainterrogeaka bato bakointerroge boyeboye yo makambo soka mondele wana sakoloba wana yo ndima kaka mondele wana oyo ya Grèce do toyebi te soki akopelaka ndenge nini na bamindele oyo ambassade ya Grèce wana ntango ake akoti babali mpe bainterview soki ndenge nini yango atalaka mondele yango azopesa ye bombo olia bombo oyo ye alobi ngai na koliala nga bombo te soki alingaki kopesa ye bombo wana soki mpe bombo wana ezalaki travailler soki mpe ndenge nini toyebi te donc mwana yango kaka esprit elobini kaka ke kolia no bombo wana te lokola opasaki interview na soki ndenge nini opasa interview na yo bongo lobi bakotia visa ya Grèce ntango abimi alobi me mondele yango na kosala interview me azokokomplike kaka na moyanga luka mo balunga alobi na nga te azopesa kaka bombo na lia mpo ye vi yango autaki Suisse wana kosala makambo azalaki libanda aza kozela ye moto akota ya kosala interview ntango ye abimi alobi me tata mozumu kompone makambo azoloba na nga te makambo tokotela makambo visa azoloba na ngeloko te azopia kaka bombo na lia yoka ye vie wana osali bie kaka ndenge oliaki bombo yango te donc bombo wana seke ezalaki travail tala ndenge ozoniokola bana baninga ozomona après ye na mondele wana so bayokanaka ndenge nini yango mondele anga te mondele wana alobi oza impoli omanke ye boyeboye visa na bino bakotia so visa yango ya Grèce te donc mwana yango alobi ondini yango libabe oyo ndenge nini topesi mbongo na biso ekomi ya makambo ebele boye bamale osambo esili ngai nakoma kolala ntina église mpo ya likambo voyage oyo me tala tatango après eye kosuka wana te bana wana bazangi sikoyo esika ya kolala alobi nga sikoyo tozala esika ya kolala te pesa biso sika tovandaka ti mokolo kosala makambo biso tomata poto alibo likambo te
tokola asomba lupango munene bandako munene azwi mwana mwasi yango bovandaka awa epai ya bana nanga mpona na bana nanga ti mokolo makambo na bino ekosala mosuku bomati poto dans 3 mois bozomata poto 1 mois 2 mois 3 mois eloko moko te atindi bana na yo bino bovandisi yo kuna mpona nini akosalanga chantage bobenga na ye ye akuta abimaki azalaki te aya kokuta bana wana babwaka bilamba nyonso libanda na baportable nyonso libanda bazwi sikoyo kadena bakangi na porte d'entrée ntango ye aya kokuta boyo bilamba nyonso eloko nyonso libanda porte bakanga eza pasi donc tozala mayele nzela poto oyo toyeba oyo tozopesa mbongo tozopesa mbongo te na oyo baza na kisasa baskoro na oyo baza na poto baskoro mawatro donc napesi kaka bino mbote lisolo ezalaki yango ya kopartage napesi bino nyonso mbote napesi bavero mokuta mbote napesi bamama chateau rouge nyonso mbote napesi tete mambulu mbote napesi Costa Ngoma bokende na kati ya nini na ye na magasin na ye na Ernestine na 18e na face ya yuyu bomona Costa Ngoma aza wana azoteka biloko ya bio biloko ya kitoko okepe na ri là-bas numéro 18 okomona pe mabe ya Chibota aza wana azoteka biloko ya kitoko biloko ya bio ezokota kisasa donc napesi Kato Ngoma mbote napesi bamache toko mbote napesi Vero Mokuta mbote napesi Patience la Rose mbote na ndeko ne mami atoka bose ebele soki na bosala atoka bolimbisanga donc napesi Vero mbote je vous love napesi Bibiche mama bana 5 napesi bakoko mbote napesi ya Flore mbote napesi Chloé mbote napesi Anderson mbote napesi Enzo mbote napesi Brandon mbote la maman de 5 Bibiche na kati na mele napesi yo mbote. Merci bon on a na encore partager na tena na bossa na mama diva et mbote na yo mbote no posa la diva mbote merci te suika wana.